na yo papa nanga moni sanga loboko na yo naipa na yo mo santo yo moni sanga loboko na yo zamba lolo yo azo sale zamba lolo azo sale azo sale ya Sanga loboko na yo Naipa na yo Monsanto yo Moni sanga loboko na Zamba lolo yo Azo sale Azo sale Zamba kaba sangolue Azo sale Azo sale Salilanga Yesu Yesu Alléluia Yesu azana pour moi Kumba mana Jesu Kumba ma Tirobo Yesu na mingi na tatu na Yesu Papa na mingi na temu Yesu Penata to la bonsa pena yo sabato Yo cabo senganga sabaka basaye Yo kasi senanga ye sabato Na yena baba senanga ibo sabo sambena yo Na yena kosanganga ibo sabo sambena yo Salelanga yeso yeso Salelanga yeso yeso Sangate, oyebite misika sabato kotanga. Ona yemba buye. So
soki na koma ko sambela sambela wope ki sanga te oyebi te bisika nsamba swanga kuna sambela mye soki na koma ko bina bina wope ki sanga te oyebi te makambo nsamba sambela kuna bina mye sambe na sobi nena azan samba busolo oyo na sako yembela yende samba libela sambe na so yembela azan samba busolo oyo na sako te yende samba libela lelele lelele na ningi mobalo yo mobalo na ningi mobalo yo yeso Ayoki bosenga na nga samba kapasa ye Ayoki sije na nga ye samba londa ye Nazalaka lopate ape singa lopango Natambolaka makolo Lilo na kumi na motu kanga yo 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 Nazalaka kobalate Lilo ape singa libala ye Apambo linga yeso, yeso Apambo linga yeso Sangate, oyebi te bisika nsamba lokotanga Bona yemba buye So
soki na koma ko sambela sambela wo peki sanga te o yebite bisika samba swanga bona sambela mwe soki na koma ko bina bina wo peki sanga te o yebite makambo samba sambela bona bina mwe sambela so bina azan samba musolo wo yo na sako yembe yembe samba libela sambela so yembe na azan samba musolo
Dieu vous bénisse. Zamba Pambo la Bino. Alléluia. Réalité nini to passé nango na mboka so kinga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. So ki l'état s'est décidé to mona souba fazer na nzelate, c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça na zo lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo pour na loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na bato nyoso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université kimbangiste aveni kombo nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na yeko pesa bino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage ba limitation ba mari de nuit ba esprit de mort ba maladie oyo et si la kate mais mingi mingi na zana besoin ya ba oyo ba tambola partout oyo ba luka ba délivrance oyo ba mata kutu ba vio pour na ko luka ba délivrance et simbate na zana besoin na bino boya pobo bika poite ngonga na bino ekoki awa ba benga ngo terminus awa ndezali sika ba démonio surtout basukaka moto moko nana ya arte azwa délivrance ka bikate nana salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga saint esprit ala kisabino soki papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV boko mona ba témoignage ya ba te belé oyo ba bika déjà oyo ba sala. Na kumi sinzambe ya ozana, na kumi sinzambe papa Moïse kwa biki singa na malade estomac. Na bandai ko souffrir mingi na estomac. Ezaki soke kanginga na zo lala te, ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimangai. Ko lia mate esu pasi, babilo msu ko lia ngo très difficile. Depi papa Moïse abonde la pon angai na zoa kimia. Nzambe papa Moïse asaili nga minene abiki singa na estomac, na melagali sou pantomet te na mwaka ba pantomet. Merci Jésus, Nzamba Pambola papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki mutaba régé. On peut partout là, ou vous en contrat, ou vu Moussala, après quelques temps, kakaboye, mkolo compagnie yinio, kabou, sans raison valable. Naye okutanana prophète Moïse. Le prophète Moïse aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventurer. Aza vraiment Moussa Lienzambé. L'homme de Dieu a prié pour moi.
j'avais des masques, ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé, nous en sort. Nzambe a fumola la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Bah, docteur Baibisanga, ils ont yokaté. Là, il y a deux rendez-vous dans l'hôpital Yaminene. Baibisanga, ils ont yokaté. Moi, je peux passer à l'opération Pézati. En tout cas, bah, la vanité de l'eau n'a pas été dans l'état de la bouche. Moi, je comment je nani? Eh, Marcel. Je suis là. ONG Vida et lancé Bongo opération Sunga orphelin à 1 dollar Alia Amela Alata initiative de maman Emily Setimayinga Mosinzambe na 1 dollar na yo tu peux sauver une vie. Notez bien, descente et cause la Bongo na ba orphelina mokolel 24 décembre 2021 mais surtout ça la bolam livre souvenir et fond maman même après la mort, même après le retour à Christ yaya misana biso et témoigne biso liboso na zam bien aimé total ONG Vida organiser activité 1 dollar pour nos soins orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre 1 dollar. Avec 1 dollar, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimayinga, nzamba pambola yo pour na ONG Vida. Na 1 dollar, 1 dollar seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en Obakende, couper ça, bah orphelin, na opération Mneno Barosala le 24 décembre, il y a année Oyo. Na kola na moi passe menazala orphelin na yebi, bon est-ce qu'on ozangi baboti, celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel, toi en apporte ça tout c'est précieux, bon à 1 dollar à pam, et qu'on foute la orphelin mon classe. Couper ça 1 dollar à pamba, pour na bonne année orphelin. Azanga, l'eau sauté, so sauté, foufou ya koliati. Tobi misa crise, c'est 4 minutes, pesa. Na autos, 1 dollar. Na linga orphelin, na on a lobby. 1 dollar na biso. Yande na olobaboué. Benga na numéro, wana. Opesa 1 dollar, non nenga na zopesa tout à l'heure. Soki osa la kamote ma malamu ya kusunga. Tala kanal ma lamu ya koutina mbongo na yo. Tale bongo na M-Pesa, e-bank, Airtel Money. Bana nyon soya Canada to États-Unis, bokoti na. Oya ko boya. Kopesa 1 dollar na ONG Vida pona ko sunga bana ticket façon na ko papola yen ako lapa c'est le pasteur Lité Akanda mutakala na kolo. Et santé nationale puissante chez docteur Kati Munga. Comment na ngai sœur Kati Munga nazali naturothérapeute nazali ko sunga bandeko bazali na bokolo ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azospermique, obota ésalité, rhumatisme, nerfs sciatiques, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, moto pas si intense, sinusite. Awa lazana kati ya laboratoire. En débisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga ya ngoyo esika na salaka. Ma formule n'a ma solution. Merci à l'équipe Mobimba et à Maison chez Kati, en particulier Joyce Moura. Pananga, moni sanga loboko na yo. Naipa na yo, mo santo yo, moni sanga loboko na yo. Zamba lolo yo, azo sale, zamba lolo yo, azo sale. Azo sale yeah, oh, yeah. Oh, oh.
sangalo boko na yo na yepa na yo monsanto yo moni sangalo boko na sambalolo yo azo sale samakaba sangolwe azo sale azo sale Salilanga Yesu Yesu Alléluia Yesu azana pour moi Kumba mana Jesu Kumba ma Tirobo Yesu na ligina tatu na Yesu Papa na ligina temu ni sanango Kapena tato na bonsambe na yo sabato Yo kabo senga nanga sabaka basaye Yo kashi jenanga ye sabato na ye Na ye na papa sinanga ibo sabo zambe na yo Na ye na kosanga nanga ibo sabo zambe na yo Salela nga yeso, yeso Salela nga yeso Ayo
Ayoki bo senga na nga zamba kapasa ye Ayoki si jena nga ye zamba lola ye Nazalaka lokate ate singa lopango Nadabolaka makolo Lilona kumine motu ganga yo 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 Nazalaka kobalate ate singa lopango Apambo linga yeso yeso Apambo linga yeso yeso Yes, I'm bumbling now. Hallelujah.